Yo petit Davina, deux fois deux fois kizengi, moto aya poto na nzela parallèle, adindaka na, na mai ya Grèce, baye obwakele mwa sauvetage, au secours, au secours, abenga muje, muje, muje omata na yo. Ete nga no da tozalaka bana classe, bobenga mpe muje, muje. Attention na kombo ya Ferre. Oye Paris, l'homme de Paris yango oyo, boke soutenir wata kuna. Eza awa te. Bolingi kokota te, botelemi bozotala onde bolingi kokota concert te. Concert ebanda 20 h 22 h 45, concert esili mpona 2 h du temps bokoti bolingi yango botemeli basi baza te, kaka mibali na mibali, ata bino oye tala mwasi moko comme ça kosala mwa bien mibali na mibali. Oh, quand même, quand même, quand même, quand même, quand même. Ah, te baka kota concert ya kuna, baka kota kuna. Nga nde naya koloba boye, Ferre atindaka nga te, mais yo nayebi yo ke mutakala mutu atindi yo. Napesi yo défi, sala mission une heure du temps na français na ndima yo. Tala un alphabet oyo kizengi, tala elongi mabe, tala elongi mabe lokola basinga mbata, eh? Tala no mwana mobali oyo, nga bato na zio na kobeta yo salite. Tala no ndenge wana na poto oaku kitoko te, okoma lokola leki ya Ben Laden, banjambala jambala mpo na kobomba libandi. Peti na ngai, napesi yo défi, eh? Napesi yo défi émission na français, mais osutuka omona moseki ndingu na ING Arena. Nazoya, bondima bondima te, visa déjà ya 5 ans ebimi. Ngai na mwana Fatshi Beton Mukwa Tombolo, porte-parole de la République, na dépendaka mama Denise Nyakeru, na dépendaka chef de l'État. Tala kizengi oyo, nga natanga déjà na bekola bien. En plus nomona nga boye papa ya biso pwampwa akumba babato, akumba Mobutu na bato Kamanyola, na mwana bonne vie nakola na mama yemo. Tala mwana bando olokota bapoussière ya mabaya na mombele, kizengi moko boye, mandefu makasi lokola paka pita. Petit oyo oloba makambo ya poto, nga père na nga kufa, bakunda ye na honneur na Gombe, na cimetière le plus cher na kati ya Congo, bakunda père na nga. Attention petit, attention, tala zoba oyo makwanja kizengi, obenganga natala émission na bwakisa oyo na poto na be wana niveau mokie alobati nga aleka na ba France 24, ba New York Times, ba, ba, ba BBTV, naleka na ba Japon TV. Tala zoba oyo, oyebi oloba te. Malgré azali ingrata, merci asengaki te, mais atubeli acomprendre kuna bapesaka bapede. Robino acomprendre ke kuna bapesaka bapede, yango atubeli kutya mpo na yo mpo na nini. Epuis concert yango ndeni mibali ya mibali momi ayali te, bato ya mitema mabe, bato ya keto, bajaloux, botindeli wata bapede ebele na concert mpo na nini. Boya kobebisela moninga concert na ye, botiele malédiction. Wata, conseil nazopesa yo en tant que Jini Way, conseiller spirituel, yo oyebi kati etikalaka kati, tika kolanda Fally Ipupa te. Bandeko basali piaka, totala nanu image oyo ya dome tant concert akobetama. Totala mwa image oyo libanda, toka mwasi moko libanda akotindika bato na makasi bokota concert, bato babude, bato ah, soki tokoti totala nini. Le pouvoir et le capitaine qui amène la rumba congolaise, nguya ya musique africaine, otie tembo kati kovo, otie bashosho bandima yo ngaka bino matoyi mangongi yango esuki bato ya dome de Paris. Oh mes Antono, mes Antone, bolongo wemba maboro ya nini, matoyi mangongi papa kindeko. Fally asala pacte na basirene maléfique, baesprit errant, baesprit impire, barekomanda ye même kolata na suka basi na se basi, ce sont des sirènes maléfiques. Monde entier botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Bonjour, bonsoir, ça dépend Ngonga Obozi, conseiller spirituel Jini Waye, l'homme d'Amos 3-7, l'homme qui est la clé de bonheur, les yeux de nos ancêtres et la voix ancestrale. Merci pour la confiance pe fidélité oyo bozala yango toujours liboso ya baposte téléviseur bapc baportable na bino koyoka nzambe na bakoka à travers mosali na bango motindami na bango qui est conseiller spirituel Jinewei. Un Jinewei voit ce que tout le monde ne voit pas. Un Jinewei ne meurt jamais à cause de ce monde. Un Jinewei risque sa vie pour une cause juste. Un Jinewei est né juste pour le bonheur des autres. Et la seule dignité d'un Jinewei réside dans l'accomplissement de son devoir. Napesi bino mbote na kombo ya Dieu suprême créateur des cieux et de la terre. Natondi ye pe botondi elongo na bakoko pona souffle ofele oyo babateli ngai na yo oza kolanda biso. Nalobaka pe nakolobaka toujours vie ezali faveur, ezali droit te. Moto moko taka korompaka nkolo, nkolo zwa 5000, 10000, 40000 euros po tianga souffle ofele. Baye bakufi, batiki ba avion, batiki ya motuya. Elingi koloba te ke bazangaki mbongo ya kokorompre nkolo. Ngano tozwi pema ofele, biso banani bato pamba, biloko ezanga ntina, tomerite pema bongo tonetola ye te, tokumisa ye te. Ya mokili soki apesi yo osengaka merci, boni boni mokili na nyonso. Kende na bamama yembo bangalema, omona moto aza na bacongélateur ya biloko plein, me batie mokongo na libaya, bakoforce ye amela ata cuillère ati, me biloko ezali. Tala nga na yo souffle ofele, kokanisa te ke nde toza kozwa souffle ofele lobi mpe okoki kozwa yango. Non, kobanda ntongo ti sikoyo ebele bakufi, kobanda sikoyo ti mpe tokóma butu ba misusu bakokufa. Soki yo ozolamuka, bongisa vie na yo, bongisa lobi. Ozali parent, bongisa avenir ya bana. Okemba, osufra, olela mingi, kolinga te bana na yo mpe omona kolela na bango. Parent malonga aprepara avenir ya bana po lobi nzoto ekolemba, okomi na retraite, bana bazongiseli yo ascenseur. Mais zita lobi baprepara lelo po boka lobi folona lelo. Oloni na ba charlatan, oloni na ba escroc, ba marabout, ba quartier, ba occultiste, otamboli na ba église, ba pasteur, ba prophète, efuti eloko te. Yo mo ozo comprendre te que quelque part ekozala loi établir, quelque part ekozala condamné, quelque part oza emprisonné spirituellement, quelque part eza na force moko maléfique eza derrière ba problème na yo. Alors soyez prudent au rythme des scènes. Tellement ovandi na canapé ozotalanga, appel conseiller spirituel et Jinewei plus 243 81 330 54 38, numéro ezali affiché. Soki ezali loi établir, Ésaïe 25 7 dit, et sur cette montagne il anéantir les voiles qui valaient tout l'habitat de la terre, les couvertures qui couvraient toutes les nations. Awa ezali ngomba losambo, topanzaka ba voile, ba couverture oyo elata peuple congolais, peuple africain, communauté africaine nyonso. Batiela bino loi, bobotaka na ndako, libala eza te. Yo atoke mariage de 3 ans, 5 ans divorce, mobali ata promete arealisaka te. Oza entouré na ba relation ya danger. Monsieur bokutani 100 euro, tala bana no kitoko, me moto soki alali ye ebele ka 100. Ok, mobali akosimba moto na libele te, me apamboli yo na lopango, apamboli yo na motuka ya cher. Soki ozalaka na makambo, est-ce que je comprends? Alors maman, papa ovandi na canapé ozotala nga, tala ba 100 000, ba 50 000 euros ezosimba, osala nango nini? Eloko te. Okosutuka boye na tozala mbongo ebele, nasaleli nini? Maboko etoboka, ozofuta baniongo oyo kozoyebi te. Combien de fois naza koloba na bino? 1 Samuel 17 45, histoire à David et Goliath. Les les vous allez comprendre. David dit aux Philistins, tu marches contre moi na bambeli ba javelot, mais moi je marche contre toi au nom de l'Éternel des armées d'Israël. Kuna na yoka kite au nom de Jésus. Alobaki au nom de l'Éternel des armées d'Israël que tu as insulté. Alobaki na Goliath, aujourd'hui même, lelo lobi te, Nzambe wana azolivre ngai yo. Yo mpe nzoto na nazolivre na banyama zamba. E motu na yo bafilistin bandeko no bayebaki Israël aza na Nzambe. Bien aimé, Israël alelo ezanga na yo. Goliath ekozala ba problème oza koleka nango. Célibat epai, sida, prostate, hypertension, cirrhose de foie, cancer, faiblesse sexuelle, mari femme de nuit, malédiction, masque de vieillesse, chômage, problème financier, kozanga mokanda, kozanga visa. Donc sadi na 30 osali na poto, oza ta na ndako na kindelo osomba te. Mokanda mpe mondele akopimela yo, avocat sala démarche, refus na refus. Ti wapi yo kosouffrir na moma oyo? Oya koriske bazongisi yo kino ozongeli lipa na mwamba. Appel conseiller spirituel Jinewei plus 243 81 330 54 38. J'ai la clé de bonheur. Okroire otie makoki, ozwi solution, ondimi te, etali yo. Zela Yesu mokolo akoya na sutana ya kopambola yo. Okozela, okozela, bisengo eza na lola, bisengo eza na lola, eza awa, enfer mpe eza awa. Yo nano akovivre mpe santé, prospérité te na lola yango nde okende kovivre yango. Comme oza moto moko ya baillusion, comment bozalaka toujours bapessimiste? L'homme dépend de sa pensée. Dans la vie, il faut être optimiste. Optimiste, amonaka échec te, amonaka toujours réussite. Oyebi pourquoi Nkolo asala 1 jusqu'à 10? Yo so omona forme ya D na 4 ekokani, chaque chiffre eza na forme nango. Donc mutu na mutu aza na mission na pouvoir etinda na ye Nzambe apesa na mokili. Soki ba escroquaki yo na ba maître spirituel, nga na maître spirituel te. Soki ocontactaki catcheur, un occultiste mo batangisaki yo ba livre to sango, pasteur, prophète, ba escroquaki yo, awa ba escroquaka bato te. L'art tozalaka nango. Ce n'est pas pour rien nalobaka yango, tout le monde m'appelle chambre de monnaie. Parce que 5, 10 000, 20 000, 30 000 topesaka. Eza banganga salite te, omoni nganga moto apasi mazolo bano apesaka mbongo. Apesa déjà nani mbongo. Nani déjà asala portefeuille to multiplication. Nani apesa promotion, nani apesa PT, nani akomisa ambassadeur, ambassadeur, député, ministre, sénateur. Nani akomisa généraux, colonel. Problème nini familial oyo ya traita libala, nani azongisa bolingo nani oyo apanza. Parce que kopanza na kobongisa eza possible. Koboma na kobikisa, tout est possible. Yo sikoyo oyebisanga moto asikrokaki yo, moto ayebaki yo mbongo to melise bibelo. Non, yo omona moto alongoli bilamba ye moko amiyoki soni te. Bo biso totala biso ka motaka neti tokoyoka soni. Non, moto aeskrokaki yo, moto aza na niongo na yo, moto defisaki avec amour et foi, mais aboyi kozongisa niongo. Ezaka infraction te, mais ntango tabi na azongisa yango te na nko, obie moto azwi ne mbongo me aboyi kofuta yo niongo, me Nzambe na bakoko bamoni ke moto topamboli na mbongo, me aza na dete ya moto te, aboyi kofuta. Moto wana azomerite kocoince ye, soit tolia ye parce que moko afongoli porte à vie na ye, soit tobeti ye malédiction, soit totindi badivinité babandi opapole bambata. Si omona moto aotambola na nzela me babete bambata, ye moko azomona bato yango mpe bazoloba ne futa niongo ya moto te. Bambata milimo litama ekomi oyo pa futa niongo ya moto te. Ye mpo azwa kimia, ifo abenga yo. Alors yo vani ometia bibero, okomi grand frère na bango. Yo mwasi kitoko boye, babotoli yo mobali. Mobali wana mpe alinga bala mwasi mosusu. Bokemba, bosufa, botongi bandako, bokomi yo bokomi baya kobotola oyo okembela. Tu trouves ça normal? Ovandi na canapé, ezotala nga, omona numéro baaffiche te, appelle le conseiller. Mobali ya ndenge nini yango bayobotola mwasi? Bovandi, ezotala mwasi, bosani banne ebele, olingaki ye mingi, otiaki baprojet, okonfiaki ye makambo tu, babotoli ye boye, omese bibero. Mwasi oyo mpe asala yo mabe, olingi olia ye te, kolia ye. Est-ce que comprendre? Nyonso ya possible. Tolie na nko, todame ye. Mobali mpe asali mabe, tolie na nko, tosala ouverture na protection, ata famille na bayeba teke yo moto olie ye. E basango bazoliama, baoccultiste bazoliama, bamarabu na olia bango, bamagicien bazoliama. Nga naza au-delà magie. Un magicien n'est pas un spiritualiste. Nalobaka na bino maintes fois, boyokaka. Occultiste azopratike spiritisme, négativité. Marabout, maraboutage, négativité. Catcheur, tombeau vert, négativité. Bamagicien, magie noire, magie blanche, magie rouge, talisman, négativité. Magicien asombaka numéro, papier, bongo mambongo, impressionné, beti yo motema, tinda ota. Soki otindi, okozwa te. Aescroke yo. Baza baescro, bato tumo balekela bino tv, baescro vrai ezalaka nga, mpo mbongo nazalaka nango, mbongo nakabaka. Je suis le seul unique amonanaka partout na moi na butu, concert ya bato, omoni nga na podium, 5 000, 10 000 akabi. Comédie akufi, oke nazwi matanga charge, moto na proma ndako, napesi garantie. Mbongo nazalaka nango, etikali nga avion, babato naza nango, nakotisa baesprit de vie na Congo. Lelo babisi esprit de vie, ngambo nakotisa yango, 67 Hyundai, hôtel de ville efutaka nga lar. Yo maître spirituel soit disant, okotisa nini? Nana baekole, naza na bapont, naza député, ministre te. Natelemaka na triomphal, baaveugle batandi molongo, diero diero. Nabimaka lemba salongo mpa nanga tinseleda epe bamama to bakombolaka nzela, diero diero. Yo osalaka nini? Je suis né pour le bonheur des autres. Aveugle tokufa na triomphal, si basénateur, baministre, bakonzi, baministre baleka wana, bazwaki matanga charge, ngam nakundi ye. Est ce que ozokomprendre? Oyebi combien namemi poto na bafrai na nga? D'ailleurs nga ntango nasalaka moto procédure ya visa, ata azangi mbongo, mbongo eza incomplet, nabakisaka. Mopesi azala exemplaire. Yo ozopesa bato mbongo, me yo moko moto apasi, moto anzala wana. Combien de chantier ozotonga? Combien de ndako mpe otonga? Combien de car oza nango? Nde bato bino bobengaka bino matoyi mangongi yango esuki bato ya Dome de Paris. Oh mes Antono, mes Antone, bolongo wemba maboro ya nini? Oh mes Antone, matoyi mangongi, papa hein? Bapesa petit na nga conseil. Petit, solola na Jésus de nuance, le pouvoir et le capitaine qui amène la rumba congolaise, nguya ya musique africaine. Otie tembo kati kovo, otie bashushu, bandima yo. C'est Ferre qui a les bâtons, je vous avais dit. Bokozonga. Solola na Ferre. Nga na lancer message en tant que père spirituel ya bagaulois, bagauloise, tolimbisa osala plein na fula yo. Otiaki tembe. Nayebisaki yo nyama kopolation mona nzinzi eleka ngo. Nzinzi ekweya. Même complot bosalaki mpo na kodétruire martyr ya 30 jours ya Ferre. Bosangisa banganga, bescro, bacharlatan baleka TV, Ferre akokufa boye, Ferre akoboma bato, Ferre fioto akosala piaka. Nayebisaki bino moto akokufa te, ata telefone ya moto ekobunga te, mais tosala plein plus que bato tout. Bomonaki yango te? 14 heures stade de martyr efulaki bato, niama kopola, nzinzi akweyaki. Boyokaki moto akufi, boyokaki moto alelisaki to periki. Mais na ba concert na bino bosala même pas plein. Mais tango na lansaki message oyo akotinda moto na concert ya Fally, ndon bato bakodaye, bato bakufaki te. Ndeko Dome de Paris po tondisa solola, solola basolola yo petit na nga. Oliaka motoki na nga, oyebi force ya moto aza devant caméra. Oyebi ke wana chambre de monnaie, yo moko olobaka ye avaya asalaka ngo. Nga vaya na sala po nga moko na mopesi lar, yo moto oloba te. Mais comment boya conseil? Bokomoluka na ba makango ya Ferre. Petit mo Jésus Denis abeta azala côté aéroport mona otanga kombo te na pa on a Paris na biso wana omoluko bima na ye neti kaka donc tale mutu akoya boya beti yo bendi makambo avec quelle force? Na spiritualité nini oza nango yo kotondisa dome? To na spiritualité nini oza nango yo kosala makambo mpona kodétruire Ferre? Naloba tant que je serai vivant, Ferre osala bino boye. Je suis le père spirituel de Jésus de Nuance. Eza bato balekela bino TVT si omona ye na Ferre, Ferre ayebi ye, balia nini si omona batambola ata video omoni bavandi. Bo escroquer bato na kombo ya Ferre na nokanga bino moko na moko mpo nga moko mokonzi na présidence. Boyebi rôle na nga? Boyebi rôle na nga? Ah, talaka passeport rouge. Ozo comprendre? Kozala légende soki nini nini eza bongo te. Bandeko basali piaka, totala nanu image oyo ya Dome. Tant concert obetama, totala mwa image oyo libanda, toka mwasi moko libanda akotindika bato na makasi bokota concert, bato babude, bato bamoni, ah, soki tokoti totala nini? Chanson ya succès eza te. Eloko moko epousse biso kuna toko se retrouver eza te. Et puis ba PD na ba PD. E ngai ba PD na ba PD, mwana mwasi a déclaré mais comment bana basi baza te mwasi ka moko? Concert ya ndenge nini mibali na mibali? Bato ya nsima. Bino bolingo okomisa moto na tembe moto ya nsima. Non, ngai nayebi yaka moto ya nsima te. Ye pe yaka mobali. Mais quand même, faut moi, moi mixer zala, moi, tola na image. Oye Paris, Dome de Paris yango oyo, pour soutenir Wata kuna. Eza awa te. Bolingi kokota te, botelemi, bozotala, onde bolingi kokota concert te. Concert ebanda 20h, 22h45, concert esili. Mpona 2h du temps. Bokoti, bolingi yango, botemeli. Basi baza te, kaka mibali na mibali. Ata bino moko. Hein? Oye tala mwasi moko, comme ça kosala mwa bien. Mibali na mibali. Oh, quand même, quand même, quand même. Quand même, quand même. Hein? Te baka kota concert ya kuna, baka kota kuna. Bomoni image TV ezalaka radio te. Ndeko mwasi oyo alati robe noire a forcé ba madene bato ya nsima bokota, bokota concert yango wana bokota te mpona nini? Et puis concert yango ndeni mibali ya mibali momi ali te, bato ya mitema mabe, bato ya keto, ba jaloux, botindeli wata ba PD ebele na concert mpona nini? Boya kobebisela moninga concert na ye, botiele malédiction. Wata conseil nazopesa yo en tant que Jimmy Way, conseiller spirituel, yo yebi kati etikalaka kati. Tika kolanda Fally Ipupa, tika kolanda Fally Ipupa. Fally akokonduire yo na erreur. Bomoni Robino Mundibu, petit na nga nde atubeli, petit na nga Mundips ndenge atuboli. Robino c'est mon petit, mes frères, mes sœurs, oyo bozolanda nga. Tango nalobaka na bino vrai azalaka moko na Congo ezalaka nga. Parce que tout le monde oyo bakomona ba musiciens, Mbongo na nga baliaka, énergie spirituelle na nga baza nango. Nga na kabela Robino card. Ba marque X ebimi sika. Na kabele ya noir. Boza komona ete na marque X ya noir. Yana tia image, bomona nake futa mbongo na cité du fleuve asala clip ya miso na miso. Wana na kabele oyo ya noir, nga na otambola na oyo ya grise. Ba marque X. Parce que TV ya radio te, batia bino deux vidéos ya cité du fleuve na ya village te mbana botala koyemba nani. Ah, bomoni car bomoni ya mwindu singam napesaki ye ya grise yango nga liboso na ye bomoni na podium aoyemba nani. TV eza radio te, bino tembe biso pe bilembo. Malgré azali ngrata merci asengaki te, mais atubeli a comprendre kuna bapesaka ba PD. Robino a comprendre que kuna bapesaka ba PD, yango atubeli kutya mpo na yo héritier ndenge omemi ye na dome isali pe bien, mais tika kolanda Fally wata yo za wenge Fally te baya ko adhérer ba kotio na ba force maléfique ndeko Fally asala pacte na ba sirène maléfique, ba esprit errant, ba esprit impire, ba recommanda ye même kolata na suka basi na se basi, ce sont des sirènes maléfiques. Est-ce que vous comprenez? Et le sirène maléfique là, nalo bango bien na mai, toza na trois séries ya ba mama. Toza na mami wata, toza na maimona et toza na sirène. Bino bokanisa mami wata wana ka sirène non? Eza trois personnalités ya basi. Ndenge toyokaka Satan, diable na Lucifer, eza mutu moko te. Tant Lucifer azali ange pembe na Nzambe, Satan existaki déjà. Ye akitaki na pouvoir parce que ayebaki 99 ya Dieu suprême créateur de ciel et de la terre. Moi un wana babombelaki ye na courage na ye azwaki o avant apparemment lola ye akomi nkolo. Yango nkolo atindaki elombe mobali ekela mwa liboso Nzambe akela na mokili Archange Michael. Archange Michael nde ntango nkolo aza ye moko likolo te se te mabele te mai te ngomba te fourmi te, Nzambe aza nanu ye moko. Moto ya liboso akelaki Michael. Archange Michael, lis Proverbe 8, 22. L'Éternel m'a créé la première de ses œuvres. Depuis les œuvres des plus anciennes, j'ai été établi dès le commencement avant l'origine de la terre. A continué à habiter dans Amazon, likolo zala nga nazalaki. Mabele zala nazali, mai zala zali. Yango moni yaza force catholique. Mais catholique, malheureusement, basalelaka négativité parce que Michael a dit le yin et le yang, positivité na négativité. Ozobenga ye, mais avec quelle appellation? Ozobenga ye, est-ce que oyebi na planète nini ya zali? Appelle conseiller spirituel Jean Weye, plus 243 81 330 54 38 na bengelo Michael abia kota bitumba na yo. Apesaka pe mukanda, apesaka pe visa, apesaka pe mbongo, apesaka pe succès, alongolaka ba maladie. Boza na ba combat spirituel na famille ye nde natindaka. Boza na ba loi établir ye nde arecommandaka ba ancêtre babimi pe balongoli moto maloba. Lien bakataka te. Dadi alobaki lien bakata lien ba purifiaka bien-aimé okoya likolo tobotama na nzela ya bato. Nous sommes les sommes de nos ancêtres. Moto azali sangisa ya bakoko na biso. Okoki kosibir makambo okozo eza yo te, kozo ezalaki bango. Ndeko Riche tika Fally. Zongela ata Léviathan. Parce que Léviathan bandeko azali sirène oyo adirigeaka monde, ba mai tout ya mokili. Sirène oyo adirigeaka ba mai tout ya mokili. Elle s'appelle Léviathan. Aza tellement belle. Ba vraie sirène baliaka makila te. Disons bamelaka makila te, baliaka misuni ya bato te. Bamelaka miliki ya mai, bana ba nursi confort bana ba bébé bamelaka. Baliaka bitabe ya jaune oyo eza sans kopola. Baliaka or, chaînette ya or, bague ya or, gourmette ya or, ba vraie sirène. Yango moto mosusu aza na niongo na azokima kisangani na bateau, obenge nga mbamo na consulter Léviathan, Léviathan pesi ordre na mai. Omona boza sala voyage ya bateau, botuna biso bato wana ba bateau. Bolia bomela na moto masolo ya natoka mai ka ndenge azotoka bo kiu. Akei. Ah, moto atoka mai atioli ndenge nini? Déjà recommandation esalemaki. Léviathan de sirène a bien. Botali album retirada, héritier wata. Nzembo nini eleka, j'aime mon mari. Eza te. Baye, eh ben bon. De nzembo beta, BM na j'aime mon mari. Baye, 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 lobi nga na yo to love. Boyoka parti oyo. Nakomata Léviathan, Léviathan na amour je suis. Natambola na londende, na bambongo ya ebale, na miso baligata, na ba étoile de la mer. Ozo comprendre? Na, nabangisa bambanda nyonso mpo Léviathan aza plus que belle. Na monde ya ba mama mai, moto aleki na kitoko aza te. Boyoka parti wana. Nakomata Nakomata Leviathan, Leviathan na amour de boyoka baparole nini wata oyemba lero wana makambo ezalaki bien. Est ce que comprendre eloko eleka nzembo wana eza te. Conseiller spirituel avandaki wana, conseiller spirituel azalaki na nzungu, bobebisaki contrat, bolandi bilandalanda, tala lelo ba résultat. Nabandeli boyoka nzembo wana, j'aime mon mari bm na totya yango nsima po yango nde ebendaki babm, yango nde ebendaki album ti lelo. Nzembo eleki wana eza te na banzembo tu. Moto na temba asali bolinga vérité te. Nakomata Leviathan, Leviathan na amour à Jésus, natambola na londende na bambonge ya ebale. Moto atambolaka na londende na bambonge ebale, c'est sirène Leviathan, mama ya bamama, mama ni mama, sirène la plus belle. Ye nde siko moto apesaka ye nga, ye abomaka motu te, ye asenga makila te. Ye ata boza na contrat na ye antake bami aotya yo lara, omema famille na poto, kozanga to bakolo kara ebima ne oyo deja si ozwaki yango. Ye nde succès. Ye mpe navandisi na album couvre feu ya ndeko na biso Marie Paul, po baalbum bamanda bayema ba Ibrahim Tama oyo eza na bakanda ngobila. Tala succès album wana. Na bana otangela bino baalbum ebele ebele ya bakartier na te, koloba te, baalbum tout ya papa na biso Madilu Système mpe ya Sonam, ye mpe kaka naza kotravaille nango. Album tout ya ndeko na biso Marie Misamu mpe ya Sonam, ye mpe kaka na bana otangela bino. Moto apesaka succès nga, moto apesaka mbongo nga, disons Nzambe na bakoko, mais à travers nga moto alongola sida, diabète, hypertension. Lelo tokomi to tokomi na 6021 personnes babiki na monde na sida na baservice na nga. Todévoilaka te, ezaka confidentiel. Bongo yo moto wana sida, ozozela nini? Sida eza na kombo, eza na matoi eyokaka, baprostate, bahypertension, badiabète, bacirrhose de foie, faiblesse sexuelle, pene ekoma monene molai, masque de vinci, mari, femme de nuit, tosépare yo na partenaire ya butu o chaque butu olotaka ozocouche mpo na moi libale ya nabetaka yango dada, eza nango une heure du temps te. Sida eza misato. Moto ayebi beke na ndumba, nasalaki ndumba wana 2 semaines, aolia misuni te, aocouche te, aolia makasa sans engrais chimique, arespecte bamantra 2 semaines, akesali test, makili esokwami. Sido babwakeli moto, une heure du temps. Sido ya kindoki, une heure du temps. Sido ovandaki na ndako, mwasi ayele, mobali ayele, oyebaki te, une heure du temps. Ozozela nini? Tala nimero eza wana. Ovandi, baillusion, bacalcul, est-ce est-ce etali yo kokufa na sida wana? J'ai la clé de bonheur. Olingi nini? Nabima maseke, nalata soutane pour croire, Natya cravate, bakosim tolata yango déjà. Bafaux pasteur oyo batondi na Congo, bakosi bani, baza koescroquer bino, bango na bango na bacharlatan, bamaître spirituel, baescroc, bato ya pasi, bato ya nzala. Sida yango bando okenda 5 ans na église na ye, eske obika awa? Ebika na une heure du temps. Ebiki oza na poto, pays d'Afrique, Congo, partout oza na monde. Oliaka misuni makasi, omela mai, otambola na mabele, mopepe ekomaka partout, yeba okobika. Foto te, mafuta te, mungwa te, kombo, nom, poste, nom, prénom, date de naissance, otindi, ofuti droit. Conseiller akoti mozindo, atali to esali combien de temps, asali boye, asali makambo na ye, abengi, appel vidéo, prière. Ata ozalaki na costume epoli yo na motoki, 10 minutes akati prière, sala test, sida fio epakoti mbangu. Nani aza na paralysie to ndeko na ye, nani aza na paralysie, tozongisa yango na une heure du temps. Nani mwana azalaki zengi, tozongisa mayele. Nani mwana atya bakwiti, tokata yango ayi na masanga. Nani mwana abeta bale danger, baengage na club moko. Nani aza na problème, mwasi azonga, mobali azonga, retour d'affection kutu 30 minutes. Eloko simple na spiritualité yango wana, makambo ya bolingo, kokabola mobali to kozongisa mobali na mwasi, to kozongisa mwasi na mobali, koboma mwasi to kobikisa mobali, nyonso eza permis. Mwasi asali yo mabe, tolie ye. Mobali asalaki mabe, tolie ye. Olingi mwasi azonga, mwasi, mobali azonga, tozongisi na nko, nyonso eza possible. J'ai la clé de bonheur. Benga nimero wana ozomona, ofanda canapé, ozotala nga baelise fiato fiato dadi, okokufa tiki baproblème. Bana no bacontinue baproblème wana, otikela bana nini, Yo kasi yo lela lela trop, bana mpe babanda kolela ti wapi, Ti wapi kolela? Bobenganga rapidement avant de continuer musique. Na expliquer bato, l'argent, c'est les racines de tous les maux, c'est la vie. Mama, mbongo nakolobaka yango chaque jour, parce que à cause d'argent Congo ezokabana, à cause d'argent. Lelo koyinana ekoti, kobomana ekoti likolo ya mbongo. Bato bakoma créer ba faux chèque, ba chekula, bakotisi mpo basomba ba billet to basala sold out. Si bapibile bosala sold out, mais wapi bato baza te, bakoya koma bokoma forcer bato ba billet na nko. Bandeko, napekisaka moto kokoma escroc te, criminel te, kobuka banke ya bato te, kosala faux chèque te. Mbongo ezali mbongo ya propre, wana nyonso eza ba argent sale. Faux chèque, obukaki banke osa, oui, soki osala eza cope na yo, ofuti nga tona na koredio na protection, osali boulot po aseke boulot na yo, ozali frappeur, oza na besoin ya protection, osala mamono tututu esimba, futanga droit na nga, nga na koyedio kaka. Me nga napekisi bato makambo wana. Mbongo ya bien ezali mbongo ya propre. Ezali nini? Portefeuille. Portefeuille eza makila te, ni avant ni après, ebomaka nango moto te, esengaka mpe makila te. Porte-monnaie esalemaka na baloso. Ndeko, olingi portefeuille sans zelo, 30 000 euros, livre, dollar américain, dollar canadien, ofuti nga 3330. Na 3330 nakolongola 2200, nasombi 42 sac ya ba 50 kilo, 52, ba 25 25, double double po esala 50 50 52, 42 sac, 2200. Le reste wana alvador, babiloko twa mike mike. 25 minutes, portefeuille na yo ekomeli yo. Ekokomela ndeni? Okangisaki moko foto, otindeli conseiller, otikisaki vide, obenga appel video, nasali prière, ebimi na saki, pup, ofongoli na mbongo na kati, olongoli mbongo na yo. Condition nango kaka yango wana: bimisa mbongo na saki, tia mbongo no pembeni, tia yango na valise, tia partout, bomba na banke ya yo, olia lokola nguba. Yo eza teke mbongo wana fa esila mokolo moko, esila mokolo moko, okoma yo ofutaki droit. Deuxième kobima ya mbongo, 0 heure, ofongoli, bomoni mbongo, longola na kati, tia pembeni. Okoki mpe kotika mbongo ya 0 heure ti 11h59, olongoli mpo 12 heure mosusu ekoya. Kobima liboso, nalobi bie, bolanda ekipaka heure te. Ya mibale, 0 heure. Après temps bolamuka, ekomi ka 12 heure, 0 heure, 12 heure, 0 heure, 5 ans dire nango na mokili. Bandako, mituka, bavie osombaki ekobeba te, ezalaka nde tovivre vie normale. Ekati nango, olingi orenouveler yo, olingi mpo tika eza te kaka kokufa osa mbongo ya liboso na mibale. Soki ekutani, liboma te, okokufa te, okobeba te, ekokata, ekosanza susu te. Mpo ezongela kosanza, fo ofutanga 160 ya mbongo ezobima. Soki eza kobima euro to livre, ofuta 160 nango. Alors ozolinga nini? Nimero yango wana. So olingi mpe ya 30 000, tozwa ya 15 000, eza 1660, benga. Olingi ya 5 000, oyebisa 5 000 euro, 5 000 livre, ezali 680, benga. Olingi multiplication 1100 na multiplie 10 000, 2200, 20 000, 3300, 30 000, benga. Keyoki oma escroc, okende kobuka babange, okosa faux chèque, bakokanga yo. Bata escroc oyo ata nini ti wapi? Mbongo yango olie moto te. Loso wana sikoyo, badisciple na nga batambolaka na baretour, bato batonda ebele de 0 heure à 3 heures, opération na tofo esila kosopa baloso. Yango moni, so oza na Kinshasa, omoni loso na re, koniata te. So oniati, chance na yo barécupérer. Bachance wana nde ezoservir badivinité wana, babimisaka mbongo wana. Chance ya moto moko eza bamillion. Bongo yo moto oliaka moto, bapesaka yo combien? Chance ya moto moko eza bamillion. Kanisa sikoyo, saka loso moko eza na combien de mbuma? Sikoyo 42 sac ou 21, tota bapesa 30 000 euros, 15 000 euros, elobeli mo spirituel eloko te, mpo bana bénéfice koleka yo ya bachance. Omoni ya moni sikoyo, portefeuille, c'est pour le bonheur des autres. Kabela bato, ozala baentreprise oyo eza na collectif na bolamu moko ya bato ebele, sunga bato, parce que obomaki moto te, ni avant ni après. Wana makambo ya mbongo. Olingi oteka sous-vêtement ya mwasi na yo, ya mobali na yo, ofuti ngai 480, otie yango na sani ya mbele, koto oyo ezali, osopi n'importe poudre, obenga mpe le video, nasali puye, elimwe na sani na poudre, 14 000 dollars ebimi wana ya yo. Olia lokola nguba yo, obomba yo, osala commerce yo, mbongo na yo ya bien. Olingi oteka sperme ya mibali, yango na profite nayebisa mibali to bokenda kolala basi na botel, ozwi préservatif, otiki, etali yo. Soki hotel wana eza cotier na négativité, ntango otikaki préservatif, garçon de chambre akotaki mpo abongisa chambre, arécupéré préservatif, atangisi sperme na verre. Sperme ezali âme bien aimé. Okóma impuissant, otika nini? Préservatif wapi? Peni ekóma lokola mwana moke, omateli mwasi mbangu, ejakile, bakolalela mwasi. Soif ya mobali eyaka noki, esilaka noki, ya mwasi eyaka malembe. Yo sikoyo ejakile noki, ye posa ebandi mpo asuka wapi? Akende libanda, etali yo. Lobi kokondane mwasi ya bato pamba, bakolalela mwasi. Benganga, tokomisa peni monene molai mpo banda koumela. Mwasi akoka pasi te, nzala te, brutal te, alinga batraite comme reine, barespecte, alinga bacadeau, basurprise, alinga bala azala tensionné verrier. Mwasi bavandaka na lokola grand frère na petit sœur te. Bolali butu mobimba. 3 heures 4 heures mobali tu pene etelemaka yo osimbi mwasi no te bakolalelo okomi nanu ya na bango etali yo mwasi ata opesaka ye baavion mais soki olalaka ye te bakolalelo ye ekosimba te na semaine mofo osala ye 3 4 fois mpo ebakisaka beauté elongola bastress soki omoni couple ebaa na problème ya dissection problème ya sexe. Alors yo moto oyebi ke oza na problème ya impuissance to faiblesse sexuelle, benganga. Toyoka mwasi no mai mai akoma pwelele na se etindo obima libanda, benga ngai mwasi tozongisa eloko ya vierge. Soki olingi azonga libela kotelema to kosambela poudre te, pomade te, tosambi libela etelemi ndi. Plus 243 81 330 54 38. Nani aza na besoin visa États-Unis mpe Schengen, baItalie, baSuisse, tout tokopesa. Boyoki baservice tout tozosala, financière, physique et spirituelle, tozoyede poser juste problème oza nango, tokooriente. Eloko nasalaka te, nandimaka te ata oyelinga conteneur ya mbongo. Soki eza dossier nasalaka te, biso papa mama oyo nasalaka te, moto ya moto naliaka te mpo nga na mbongo na prêta serment pour le bonheur des autres. Une fois nalia yo, mwana nga akufi. Donc yo fo oyebisa nga problème na yo. Soki nayebi nasala yango, nayebi so nasala yango, futanga autant mpo ya ofele eza te. Nzambe apesaka ofele te, fosala ofranda, tosomba biloko, obenga Nzambe bautilisaka biloko, otinda bansete bautiliza biloko. Yo olingi siko nini? Il faut futa. Mbongo ebendaka mbongo, libende etomboka libende. Nakoki koyede yo na mbongo na ngai moke, me mbongo na ngai ekotaka na mosala te mpo eza mbongo bansetre bafutanga. Okoki kodefa me ya ngai natindeli, ofuteli moto, me ya yo toservi ya moto na tosaleli mosala. Ntango osi résultat, obandi ozongisela ngai ndambo ndambo. Ngai nafasitaka bato bongo. Oza na problème, ozangi mbongo, defa. Ntango kaka le même jour ozotinda les mêmes place, ngai mpe nazongiseli yo na identité ya moto mosusu. Yo otinda identité na ngai, ngai natinda identité ya moto mosusu. Ofuti moto adefisi yo avec intérêt, mais ya ye servi biso na biloko ya mosala. Mais ntango ozwi résultat, banda kozongisela ngai mbongo na ngai ndambo ndambo. Plus 243 81 330 54 38. Hippodrome de Vincennes, Koffi Olomide Expectal esali mpasi. Ndeko Daniel Safu oyo akonda, Daniel moto apasi, moto ya nzala okotumbola mowei kondo. Papa Charles esali papa ya Koffi Olomide. Bandeko, Daniel afingi papa ya Koffi Olomide, bokozwa ata ide te. Oyo papa Koffi Olomide azalaki violeur na bacommune to aza kokende aviole bake kote mosusu. Makambo ya miziki na baparent ya Koffi Olomide, ça n'a rien à voir. Baparent ya Koffi Olomide baye koluka nini? Affaire légende. Daniel olobi Koffi aza légende te. Koffi ayemba bamama bapesa nsima, papa batio batonga Koffi fioto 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 fioto. Pourquoi bozolinga bodestabiliser état moral ya Koffi avant concert hippodrome de Vincennes? Ndeko JB atini mwana nsuka acree bahistoire ya lokuta. Ye moko JB akende poto te, Bakokanga yo. Eza te kendo Koffi moto atindaki mwana nsuka porte mwana nsuka kutu te. Eza problème ya Beni leki ya Ania oyo ya danseuse. Beni ayebi CBG mineur, moto ya liboso akushaki na ye JB ntango Koffi azalaki na dossier na ye ya embargo. Ntango bazosambisa Koffi mpo bakata nini wana, Beni, Koffi apresentaki bavideo ya mwana ndenge azala mineur. Et puis mwana wana devant justice française alobaki moto ya liboso alala ye JB. Je m'excuse. Alors sur le champ eza na bacombattant baportaki JB plainte. Ye soki akomi poto bakangi ye. Alors bokosela Koffi ya bato nini? Eza affaire ya Beni. JB aluka toujours kodiembela Koffi ti bacrée histoire ya lokuta pa ya mwana wana Brinel ayo olobaki yo no Koffi. Ah, bino bosaka na Koffi yango. Koffi apesa moto visa, fo akende ozala besoin 4000 ya euro ya moto. Ngai moko na apesa visa 3500, Koffi 4000 euro ya moto akosala ngo nini? Biso ngai mona nakabaka 20 000, 10 000, 20 000. Koffi akokaba mambo ya lokuta. Oh, ya Sandra, oui, Sandra apesaki yo numéro. Est ce que osololaki na Koffi? Oyokaki voix ya Koffi ke c'est Koffi? Po voix ya Koffi eyebani, c'est-à-dire ocomprend mpe ke non na osola ne mopao. Est ce que yo osolaki mpena na Quadra? C'est faux. Et puis oza na assurance nini? Même pas appel vidéo bosala na Koffi, même pas bodio bosalanaki. Est ce que Koffi Olomide yango bapesa numéro, boza kosoneka par écrit? C'est pas Koffi, c'est pas Koffi. Koffi abana kokomana na motu tro tro ebandi nini. Quadra benga mba moko to bino batindi bino mpo bodestabilize hippodrome de Vincennes. Mwana nsuka abongisa bapreuve, okosamba na tata na bino moviola akende poto, bokosamba. Po ntango bino botindi bato baloba, totie bino na justice te. Mais boasime mpe eh, boasime mpe tokende yango bo po moto lokola nga neti nga bina nde na boye vraiment nayebi te epuis naloba yango neti nga bokenda nga wapi nga eh, bino bosaka na nga mbongo naza nango statut judiciaire naza mokonzi ozo comprendre naza na relation mpe ya kosakana te na mpe famille ya nzala te force spirituelle naza nango ngai moko moteletaka badossier bakomplikaki moto na justice boye bakoti dossier na bour bakanga moto na bino ka boye nasambeli batiki ye siko ngai bokenda ngai wapi so boluki ngai na kisi ke toboma ye okotala koconsulte bokotuna na banganga na bino batala etat spirituel nanga omonaka cercueil na moto akufa ngai nakufa oboma ngai combien de fois de yo moko komelama eza mbasuka babuzobo boza kosala wana Daniel yo ofingi papa Kofi moto akufa bakunda ye kuna poto yo tata no soki wapi yo Daniel Safo ya concert ya Kofi na mwasi na yo mwasi na yo akraka peti na ngai Zaventem basis ya Kofi Olomide bapesi na banimero Zaventem moto akoma kolala mwasi na yo bandeko balimbisa nga ye moto akushaka na ye asalaka ye bie koleka yo ayo ozwi bagere ozwi bainde wana tout alolingo charge neti contre Kofi bali motema mabe Gaulois Gauloise gladiator ya monde entier awa ezalaka mpo na biso ezalaka chaîne na biso bagaulois bonne nouvelle eyali ke tokomi na 17 billet merci parce que boyokaka conseiller merci mpona baye balingaka papa hervé baolakisa amour ke bolinga pene artiste na bino ferre lobi nalobaki tozalaki na 44 billet sur hier kuna tozalaki na 1009 lobi tokomaki na 44 nde naoloba bino lelo après avoir kolancer message na lancaki lobi bandeko bayoki basombi tokomi na 17 17 wana bobeta yango dada lelo bobeta yango dada s'il te plaît ing arena objectif na biso ezali moko sold out nalobaki mpe gaulois gauloise ka na yo ata eza ka 2000 euro opesi 1200 na koyede yo eza ya 3000 opesi ndambo na koyede yo parce que oza gaulois oza gauloise olingi okende ye nje ozangi mbongo oza na mboko moke tosala yango multiplication na multiplie ekomi ebele oke concert okabeli mpe bamise mbongo ofuti hotel na yo osali bavalise na yo oza na congo oza na afrique ozala partout na monde mpe osunga plus 243 81 330 54 38 plus 243 81 330 54 38 appel conseiller spirituel Jinway ozwa solution ya likambo na yo naza molai te mpo na lelo olingi mbongo olingi guérison olingi mosala olingi promotion tofula hotel na yo tofula eh, ndako na yo tofula commerce na yo oza na besoin ya protection tolongola lo établi condamnation réclamation bana na yo misala eza te para malonga aluka bolama bana na ye tala bana yo nde bavai na ndako misala malonga eza te bakota demande ya baboyi basala boye baboyi soki ezali bafardo na yo nde esalaka bana basouffrir ngai nakosunga yo parent oyo azomelisa mwana libele azobela grave moto azwaka maladi wana eza mwana keba baproblème na yo spirituel ekoki koaffecte bana me nani akopesa solution eza kanga nzambe na bansete bapesi yo solution na nzela na nga tika bacharlatan bapaster baoccultiste bamarabu oya kolia bato sans le savoir kolongola loi établi condamnation réclamation eza nango makambo ya makila te makila mpe eza permis na moto ayibaki yo moto asikolaki yo moto asalaki yo mpasi na vie ozwaki na congo omemi ye na poto okonfie bacompte okonfie mambo ebele lobi azongiselo ascenseur te abimi yanke tolie ye na nkoyo mpe olieli ye mbongo odefisaki moto mbongo aboyi kofuta na nko tobeti ye mbor babeti ye bambata afuti niongo soki mpe kolia ye olie oteki ye mpe afongoli porte olingi oteka ex na yo eza mpe possible oteka zemi ya une semaine 100 000 ya un mois 1 million nyonso eza possible eh, koboma na kobikisa nyonso eza possible ya malamu na mabe a ah, nyonso eza possible nga isasi ofuti nga dola na nga plus 243 81 330 54 38 merci ndenge bozalaki wana moto to azobela tya loboko place ozoyoka mpasi simba olotaka bandoto ya mabe bato bazolanda mbangu osotuki na pongi balandaki koro wana ezongi briske na oyo elalaki tya loboko na motema nini ezotungisa yo na vie oyo ezotinda yo omidiembeka omela ta poison problème nini elekeli vie na yo problème nini otamboli na baeglise ozwi solution te problème nini osemi oteki bandako mituka ozwi solution te problème nini estce eza koteka lopango wana banda esali inane bato bazosomba yango te benga nga tokosambela lopango etekami estce ezali nini bana no bakende poto visa eza te nga nakopesa visa estce ezali mokanda yo osali 5 a 15 baopesa mokanda te estce ezali sida diabète problème nini oza nango osala mosala grave okoma kofuta baniongo mo mwasi atikele mobali atikele oyo akenda banke soki virement eleki bu babendi yo mbongo moye osunga bandeko na afrika eza te mosumba ata lopango na kindele eza te appel conseiller spirituel numero ela tya loboko na motema timba mpe epai ozoka koka mpasi kanga miso na yo active foi. Tout est possible à celui qui croit. Hébreu 11, verset 1 6 dit la foi, c'est la ferme assurance des choses, une démonstration, celle qu'on ne voit pas. Moto amona nkolo aza te de Genèse Apocalypse. Même les 12 apôtres étaient avec Jésus-Christ de Nazareth, oyebi te nkolo azalaka pembe to mwini. Tout le monde croit. Telema lokola apôtre Jérémie ato alobi na Jérémie 15 18 abi Seigneur, pourquoi ma plaie était douloureuse, pourquoi ma souffrance était continuelle. Yo pe tongo lelo, pokwa lelo, moya lelo, ça dépend yango ngokuta na video loba na Nzambe. Pona ni bana na nga misala eza te. Pona ni bana na nga mabala eza te. Pona ni nanga nyoso ba divorce, nasala boye simbi te, nasala boye bobi, na promete ba promete boye réaliser te. Nyoso nasala kezonga sima. D'où vient cette problème? Quelle est l'origine de ce problème? Parle, montre-moi, bien-aimé. La Bible nous dit Dieu parle toujours à travers conseiller spirituel. Tout bon là. Éternel Dieu, Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, merci, merci, merci d'être là. Olobaki, Jinway, vas-y, parle, je serai toujours avec toi. Merci d'être là avec moi. Tu m'avais appelé l'homme d'Amos 3.7. Olobaka osalaka likambo te soki nano révélé seke par na ngai te. Yo elongo na bakoko, tala bana na yo bavandi liboso ba poste téléviseur, ba PC, ba portable, koyoka yo na bakoko na nzela mosali na yo. Mosantu na lelo asembola loboko. Mais bazali emprisonné spirituellement na libéré bango na kombo na yo. Nzambe akela likolo na se pe bakoko na biso. Mais bazali na ba problème à la de guérison totale au nom puissant du Dieu suprême créateur du ciel et de la terre et nos ancêtres. Tika paix, santé, prospérité à la partage ya bana na yo. Baye balingi mbongo, babenga mosali oyo mimonisama, baye balingi élévation, mariage, baye balingi guérison, baye balingi ouverture, balingi protection, balingi mikanda, visa, babenga mosali yo mimonisama na kombo na yo Nzambe akela likolo na se mpe bakoko na biso tobondela kondima no tolobi amen. Loba amen bipai oyo ezali amen elingi koloba na ndimi oyo olobi ekokisama na vie na nga. Tika kondima na yo éveiller conscience na yo. Nalongoli église na yo te, mais la religion nous a séparés avec le Dieu suprême. La spiritualité nous a réunis avec le Dieu. Trouvez juste des solutions pour la vie na yo, pour la bana na yo, kovanda te na canapé ozotalanga. Église na yo ozalaka wana, oza na besoin mbongo eza portefeuille ou multiplication, okokota nango église, okovoyage nango, okende partout, et pour la mbula mai mwana simba mona eza nango na problème te. Awa eza te monta mona te monta fioto nyonso esomamaka na mbongo awa. Plus 243 81 330 54 38, plus 243 81 330 54 38. Nazozela appel na yo. Merci. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu.